Famille nyonso silisi batu ya mayele nyonso bakei batu ya possibilité bakei lelo famille etikali ya batu pamba baye pana yes baluka ata famille remonte yo zolande bango bom wakokufa famille yifeke liboso
Bawani bigile yese Hey wajina ngawani Wajina ngawani Yesu wajina ngawani Wajina ngawani Wajina munalele Wajina ngawani Tuzeja tukuna Takawalu wewe Waluwaka tuna Waluwaka tupe Umwetu Yesu Eita Tatuzami tumwe Tuzeja tukuna Takawalu wewe Waluwaka tuna Waluwaka tupe Umwetu Yesu, hey, hallelujah, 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 hey, hallelujah, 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 hallelujah. Yesu mwena lusani jinange Udi mwano azanga Mwena lusani jinange Udi mwano azanga Yesu mwena lusani jinange Papa wae Wachama wange Hey wasana wani Wasana wani Yesu gabiona bikutoku moyani Mwano ansambi Yesu gabiona bikutoku moyani Mwano ansambi mwena luseyo Papa wani yo Papa wani Yesu mwena luseyo Kutu wani Papa wani yo Papa wani Yesu Kristo Wachikwendu chakala mutu ya mwasa bibye Kwatila putu nyuni Wakushimisha kwa miwie Kala kubanga mwabani Mutu ya mwasa bibye Kwatila mono mukoku bumulambu Wakushimisha kwa miwie Papa wani wakatunanga tetuva Chikwendu chalolo Wakatu yesha mwaneba bumulambu Wakushimisha kwa miwie Ema wani wakatunanga tetuva Chikwendu chalolo Wakati yesha mwaneba bumulambu Wakushimisha kwa mimi Yesu kabiena bikutoku moya Mwano ansambi Yesu Yesu kabiena bikutoku
Washi wabenda wakituma mu profeta bokumwe shamanyo kasabiwa akumwe na manyoka wakajela yeyashi wakikubikila jineju kubikila wamana jidi mema shoso mugebangu bikile sadu alusawayo udi sadu wakutelele udi sadu wakumulangata udi sadu wakunyegwe emawani wakumani moyo munansambi udi sadu wakutelele papa wane eyi wasana wani wasana wani wasana wani we wasana wani Hallelujah nzambi mwenzeji wa maluani hallelujah ningutumbisha Sanga la parole de Dieu. Hallelujah wewe mani wa bitondu hallelujah ningutumbisha wasana hallelujah Hallelujah nzambi mwenzeji wa maluani hallelujah yeso Hallelujah nzambi mwenzeji wa maluani Nakumbalu muleba Yesu dizambi muleleshi wangu mba hallelujah ningutumisha Nakumbalu muleba Yesu dizambi msambi abalanda wanya hallelujah ningutumisha hallelujah Yesu Hallelujah nzambi mwenzeji wa hallelujah ningutumisha hallelujah Yesu Hallelujah nzambi mwenzeji wa hallelujah Kakwena udimu kutamba Kakwena udimu kutamba Yesu Kakwena udimu kutamba Yesu Kakwena kakwikala ku Yesu Kakwena Kakwena udimu kutamba Kakwena udimu Yesu kena koko Kakwena udimu kutamba Yesu Kakwena kakwikala Kakwena udimu kutamba Yesu Kakwena udimu kutamba wewe Yesu Kakwena udimu kutamba Jobo Kakwena kakwikala ku Yesu Kakwena udimu kutamba Kakwena udimu Yesu kena koko Kakwena udimu kutamba Yesu Tanda ino we Tanda ino we Tanda ya mwana walesa Tanda ino we Tanda ino we Tanda ya mwana walesa Satana bulabegi mbebe Bulabe bukimbweba Wabenda wa mwana walesa Satana bulabe bukimbweba Satana bulabegi mbebe Bulabe bukimbweba Wabenda wa mwana walesa Kolona ngana pesa yo nime Pesa yo Yesu na pesa yo nime na pesa yo Kolona ngana pesa yo nime pesa yo Ayana ngana pesa yo nime Kola mamundi maladi oba pesa yo yo Aya Yesu na pesa yo nime Kola matandali ngana pesa na yo Ayana ngana pesa yo nime Gambi wani ningu pachingani Yesu Wele wani ningu pachingani Wabula miwewa Yesu ningu pachingani Yesu Wele wani ningu pachingani Wamoyi undi na uni wambi pachingani Yesu Gambi wani ningu pachingani Wada vita wale ningu pachingani Wada wani ningu pachingani Wana mai wundi na uningo mbiga chingani Yesu Wana mai ningu pachingani Wamai wundi na uningo pachingani Yesu Nabi wani ningu pachingani Wana Samuel wani ningu pachingani Yesu Wawada wani ningu pachingani Wabula ni wewe Yesu ningu pachingani Yesu Wawada wani ningu pachingani Wamai wundi na uningo pachingani Nandi wani ningu pachingani
pachinganye Babula ni bweba Yesu ningu pachinganye Yesu Danduani ningu pachinganye Yahweh papa wanyu Nimukwita bazambi wanyu Yepo wanyu zambi Papa wanyu ningu pachinganye zambi Witabi wa muntu zambi wanyu Bazali kotang le biso mukanda Job 39 verset 8. Job 39 verset 8. Job 39, verset 8, nous lisons au nom de Jésus. Qui met en liberté l'âne sauvage et l'affranchit de tout lien. Parole du Seigneur. Mutumoko azalina mukandina lingala. Biblia lingala. Nana zana Biblia lingala. Ba mama nyonso bazana ya français. Ba mama bino nyonso bazakana ya français. Ah. Zamba pambre bino. Bazana ya français bino nyonso. Lobi balukile biso Bible ya lingala. Ce qu'on peut reprendre sur les mêmes versets. Qui met en liberté l'âne sauvage et l'affranchit de tout lien. Qui met en liberté l'âne sauvage et qui l'affranchit de tout lien. Et l'affranchit de tout lien. Et le quoi le bosso va lobi azeli kopé se bossomi. Mpe azeli kokangole na ba minyololo nyonso. Bien aimé, oui ezeli sous thème la biso ya suka. Na sujet tozalaki na yango. Après tous les jours, 14 jours, il y a prière. 7 jours, il y a prière, il y a makas. 7 jours, il y a prière, la jeûne. Nazana kondima, okokumi sanzambe. 7 jours, il y a jeûne. 7 jours à prière, 14 jours, et ça y a nini. Tout le monde a une malédiction familiale. Il y a Kelimabe, il y a Libota, où ils ont pesé, ils ont battu. Nassima, tu y es comme une condamnation familiale. Tobitum, il y a famille, il y a battu, il y a battu, il y a vivre dans cette condamnation. Tout ce que vous avez la Bible a l'ingénieur de mon ami. Papa, au Kotanga, fait l'effort, même verset. Et Tambola, mais apparemment c'est différent. Apparemment c'est différent de ce qui est écrit en français. C'est différent parce que ça c'est l'autre version, c'est trop petit. Les grands là, il y a l'ingale de Magaza. Bon, l'IMP. Et Tambola, Tambolaka, Nabangomba, Mpona, Koluka Matiti ya Kolia, Mpe Elukaka, Lolenge, Nyonso, ya Matiti, ya Mobesu. Attends. Wana en tout cas, baza à côté. À côté.
baza à côté. Nana Zalina, Ici c'est verset 5. Il y a quoi? Oui, le verset 5. Ah, parfois. Nani atikaki zèbre ekende na bonsomi mpe nani afongolaki basinga ya mpunda ya nzamba. Ah, wana ya. Kofongola singa. Lié eza singa. Bazolo bake afongola ki singa. Bien aimé, toujours mon lien familial. C'est vrai. Au monde ndenge tozaboye, soke zilike singa. Ya libota songolo pakala. E kangamina no epana yo, luke fungwama. Ils ont tika le piège na vie na yo. Papa moko azali koluka lupango kuso. Ake kutana na papa mususu azana lupango na ye bien. Na ba piscine ndako ya bien ya kitoko ba yokani pri. Alors na moment sikoyo bazo sele mikanda ya bateki lupango amoni papa na tombole musepeke papa na ko sengo eloko moko alobi oui nazo teke le lupango nyonso mais omoni sete na ngayo sete wana bandeko sete mukebo na tekeli yote sete za yangayo atali batulaye batali baseki bayibise signé ces années papa moi ça m'a yélité c'était c'est quoi alors l'air va signer après un mois à mon papa na yé. Ah papa, bonjour. Ndenge nini papa, ozole ka lobite. La zole ke tena yeko tala ndesete. Ah, c'était na yo papa. C'était no yangwana. Aye ya mekango tout ça. Alivina bango na leki papa, alivyo ne kabala. Mukomusu ba fandi après 2 semaines. Ba moni papa na yeli soso na yeko tala c'était na ngai. Alivyo yangwana. Ateli pesete na yake. Alors mkono moko basaki na fête. Na salon batumile ninde bafande ko. Bamona papa yana sakoshi. Ah papa boni oyoka kisango fête na biso ye. Alibite papa makamba fête na mino na yoka kite. Mais seulement ngana yeli sete na ngai. Papa okokota. Bandeko papa na fungula boye poso ya ntaba e komi ko kene na niveau ya kopola achena sete solo e kanenda ananja le papa makamuni no sosana ah papa makamuni papa poso yo yeto bato bazobi manandako nzize kote na ndako moyen zate papa na bite papa na yaka kotala sete mekolo nyonso to yokana kina yo sete za yangai boli kamba sete to lobela ngo sulelo eloko na ngwana botika ngo nazoka usango omoni moi c'est la yebsia kana ndako eza ya biso bien ndako eza papo ale mino meler to sala ki na tena ki compte ali kambia seto yo ke eza ya makambo ite papa ali kambia sete ye grave fete baby batu nyonso babengisa maki baza na kati bimili banda
Ce que le problème, il y a c'était, et suivi presque tout le monde. C'était. Cela veut dire quoi? N'allez toyer. Il faut que tu viennes de quelque part. C'est ça le combat, parce que c'est le où tu places son molo. Yesu babengake Yesu na Nazareth. Pour nous identifier, cet homme la sort d'où? Jésus de Nazareth. Ozana papa, ozana maman, ozana kana bandeko. Kosala te on dirait osako balaya ngona loboko boye. Non. Na loboko ko balaye yango te. Balaya ngona lusamu. Puisque makambo zo souffrir sikoyo, eza makambo ya famille yo. Lien ezali loko moko na za kwebisa yo tokotala na bino na Bible nzamba zoloba. Oui, mais je me disais, mais pourquoi Zambé a ordonné qui Abraham que bima na famille na bino, bima na ndaku ya papa na mama na yo, bima na mboka na bino. Nazoke nigosali yo mutu alibota mususu. Pourquoi nako benga mutu nako obligé ye abima? Ayeba que importance ya makambo puisque ye mutu aseli mukili. Bien aimé le Seigneur, laisse-moi t'informer que ça na batu mususu na mukilo ya se yo koki kokutana na yete. Et ça na batu mususu na sao à cause de jamais camarade na yo. Soka ye camarade na yo kata yango. Na kuteli sebino na Bible. Eza na batonsu na mukili yao. Okoki ko bale yete. Ako kota na famille na binote. Et loko ezo se les anines mingi eza ignorance. Ya batu bazeli koyeba te weye ezalaka na kati ya batu ya soki akoti na vie na yo il t'apporte quoi si ce n'est que loko oyo batia na kati na ye pour détruire oyo ozalaka na yango ya mutuya. Tozolo bilikolo ya lien. Tout le monde va amen. Lien. Singa oezo kangisa batu. Singa oezo li kosala en quelque sorte liaison. Omoni na cabine électrique ce que zeli que phase moko ekeyi bakamataka singa ya courant bari bazosala pont pour même courant et pas boye ekotisa singa wana ezosala liaison ezosala que ezala kaka eloko moko oyo pepela eloko wana nde tozotala eloko ezosala pont wana. Alors, loko les appuis na biso asuka. Et loko ya mutu yezani ezali kosala ke olanda yango. Puisque toko sangisa na ya suka na ya ibandel na ya katikati to côté ce qu'on a prière. Pourvu que Nzambe oye ya koluka agir. Bonamu na Nzambo omona ngope. Pourvu que ya kozala te l'église ozoya mais ko sepela comme tel ezate.
Yokandena Zambé sur le bako qui met en liberté l'âne sauvage et la franchit de tout lien. Kufongola ye nakati ya ba minyololo to basinga nyonso. Et loko Nzamba zeli ko poursuivre pa na yo ezeli ya minyololo nyonso e ko zeli pa na yo Nzambe na bisope asikola yo. Alors ozali ko enchaîner na mukanda Lévitique pona boyoki ya malamu. Lévitique 17 ozali ko tanga le biso verset 11 rapidement puisque tozolinga batu baza na maîtrise ya likambo ya lien familial. Lévitique 17, le verset 11, nous lisons au nom de Jésus. Car l'âme de la chair est dans le sang. Je vous l'ai donné sur l'autel afin qu'il servît d'expiation pour vos âmes, car c'est par l'âme que le sang fait l'expiation. Bien-aimé dans le Seigneur, lien familial ezalaka na kati ya makila nde esika efandi. Donc moyen moto a échappé eza te. C'est comme ça que Nzamba sele makambo. Soki bomonaki Yesu asepeli makila na ye tanga na se, c'est puisque ayebaki ke makambo epele eza na kati ya makila. De façon que makila na ye tanga et jouer rôle ya kopetu le sikoyo. Puisque soki yango etangi te muto akobika za te. À travers ce service tika makila na Yesu et sanctifié yo. Lokola lien auto solo bele ya famille fandi na kati ya makila muto ko échapper à zate elingo lo banini lien to zali ko lo bele zali lien familial. Lokola lien wana ezali makambo ye kuyiko sala na village ezali ko sala batu ya village na bino bande ko na miloba sana village automatiquement au même moment ezo serbino pe batu zena kishasa pona nini puisque bozama kila moko na komi na France papa ya yaki ko déclarer na sima ki ye muto abwakilinga mbaso anyokolinga mingi papa ngaya abwakilinga ata basifwa makolo na ngayo ya bebisango yindi Nzamba lubi lokola nyokoli obo ngape na zo nyokole ye ko nyokole ya Nzambe ya libela akoma ko tamu lokola muto aliboma bomona keme moyo commence le ko nyokole biso Nzambe pe a prometa ki Nzambe pe akokisi na vie bien-aimé dans le Seigneur il y a quelque chose où ça peut se passer sans qu'il y ait que souffrance dans les années. Na komi na France, na komaki na Tongo, vers 14 heures, na mune loko la mbuma, ndenge buto ebimaka wana, mais ezo sala mukusi, à tout moment il faut na kwanza, à tout moment il faut na simba. Na muni sikoyo ezo ya mwa munene lokolo ye rouge na muni lokolo ye rouge vimbi oui nini oui tout comme na ba 20 heures mbomo n'est pas souki potamoko jamais vu
ezaki mbala liboso ya na monelo kwa pote fungwami tokoma na tongo pote eye grave bamiminga na hôpital munganga bandi kutuna ngai c'est depuis quand naza ko expliquer zone mateke pote ezali ya mukolo moko na butu tongo etani yoka mutuna zoto na ngai nanu asali examen te asali eloko te na famille na yo mutu moko abele diabète papa na yo abele diabète na lobi te maman na yo azaki diabétique baza vivant na lobi te baso confirmé diabétique azalaki te alors na famille grand frère grande sœur ou soit diabétique azali na lobi te token examen l'air batali sucre 87 alobi ça me dépasse wezalaka bapota ya badiabétique mais sucre na yo eza normal au fur et à mesure azopesanga kisi pote ezoya munene azopesa kisi pote ezoya munene alors j'ai compris que weza ile konsoso et ça là qui même na zongao na salaka na pota wana 3 mois zamba yeko ebisanga ke na zoka wisango dans 2 jours bien aimé na monebi kamo dans 2 jours pote kauki mais pourquoi munga ngazoli ngayeba soki na famille na ngai c'est puisque na kimunganga ezana ba maladie babenga ka maladie héréditaire na banza ba minga bazali yao donc eza ba maladie liée na famille wana côté médecine ezali na makambo ya vie na yo oyo zo vivre eza lié automatiquement na famille na yo tant que so conscience te que nzamba libéré yo na singoyo na zako biso yo ko souffrir mingi lié ya famille lokole eza ya makila tokutaka yango déjà puisque papa na yo babote na mutu mama na yo babote na mutu makambo ya famille na yo wana ezotambola kati na nzoto na nzela makila le fait que maman wana nde aboti yo le même sang crie na bavene na yo bien aimé naza ko biso ke tika nzamba délivrance a délivrer yo ekotaka na misala ya mutu ekotaka na mariage ya mutu ekotaka na bana ya mutu bana bazo yeba te pourquoi makambo na bango ezokende boye papa zangi eloko akoyebisa bana mama zangi eloko akoyebisa bana pona nini c'est plus que ça ignorant ayebi eloko te bien aimé dans le Seigneur obotami na famille nini eza sute mena biso suka okopesa bato faute okokolelika muna yo na bato oyo zokutana bango na musala mais et pourtant que likambo eza bongo te lié ya famille mutu akoki kojouer rôle ya koede yo yake Christ le Seigneur yenda akoki kokatela yo singoyo un jour ne biseki bino pona bandeko oyo basepelaki kokende kofete na ngambu ya ibale puisque bazalaki rivière eza na kati village moko ngambu ya rivière village mosusu ngambu ya rivière batambolaka na babwate ler bandeko bakoti na bwate bakotaki na esengo bake bafete pe bien bameli baleb
batondi bazozonga bakoti na bwatu na bango babandi pe kokende mais lokola bazalaki na se ya esengo ya ambiance babandi mbala moko na banzembo moko na bango azeli koyebisa bango ke non bokatana na banzembo est-ce que boyebi ke déjà tosi tosali 1 heure or place oyo tokasisaka dans quelques minutes toza déjà na 1 heure oyo tozali komarke le pas bateli effectivement 1 heure na se na esengo pesa ngai kai pesa kai oyebi koyita batu te ale zonga nsima basali changement ya bachauffeur bawo pe babandi na banzemu batala lisusu 1 heure 2 heures ya basali ko baza place moko ale oh mais tokeite qu'est-ce qui se passe basali biso ba mvutuma baloki biso kote to uti eza na esprit moko eza na se ya mai ezokanga bwato na moma bazali komituna moko na bango makanisi yeli alobi ke bandeko botika nani singo tokangisaki bwato na nzete lere tokotaki na bwato eske tofongolaki yango botala bamoni singa tandi bandeko bozongisa bwato bazongisi bwato ti lisusu na mokili kuna mutu moko akembango afongoli singa papa bafongola ka singa na lera afongoli singa abwaki yango na bwato esalaki pas même 20 minutes. Qu'est-ce qui se passe, frère Clément, frère Grégoire? Les autres lien familial. Yakoya ku ignorer yango te na moment yango ndezo sala musala. Puisque les autres bien makambo ezana ndaku ya grand frère na yo afanda na machine nde makambo ezana ndaku na yo. Presque semblable. Vie oyo bande kuna yo musuba sana ngona kati ya famille nde makambo sana ngusiko. Lien familial existe. Singa oye zokangisa bato ezali mais oya libota na utiko ebisebinoko c'est dans le sang. Ya makambo kutina libota na bino le rosa bébé sache bien que so c'est le yo soki na ndako na bino bazolia sambusambu okolia sambusambu soki balia kanyoka okolia nyoka ata osalaki muto okolia nyoka te okolia yango mama na bino akolamba yango akobanda na jo sana na zero âge supu azochona munoko ya nyoka azochana munoko ongana lia kambote bakozoka monsun bapesi yo na bumwana lere pe ozokolo loike papa ezagu pona nini c'est plus ko bandina ngona ndako na bino bato basako lia beskarko basaliao eskarko yebeli ngote mama na yonja lambilo beskarko zana no bebe so na kimukolo nde ko changer bilai na yo munene zaka eskarko. C'est-à-dire que tout ce que y a famille na yo c'est lui ko so yango bola nanga bien bandeko. Ba bitidi nyos ya ndaku na bino libota na bino ezo koma ya yo soko komi na ville ici ezali na libota moko babenga ya bazulu soko ke na Zulu Natal basi bazolata kozipanzoto me mabele na bango batika kangu libanda bazipaka yango te azala mukolo azala mwana muke
soki alati mabele ye ezali bana donc mpona bango bote ya mwasi eza mabele okuta ye na nzela mabele eza pamba azokende ayebeli yango wapi soki okenyi na bato mosusu ya filiside basalaka biloko wana te kaka bazulu sadika eza biloko bakoli na yango bakuti bakoko na bakoko na bakoko na bakoko basala yango makila ekriaka bayebisaki kaye que les sangs ya ndeko na yo ezonganga la voix du sang de ton frère crie lokola ezalaki makila moko na kaye engangi epai na Nzambe. Bien aimé, oya famille na yo eza na kati na yo ebukama na lobi ebebisama etikala na ngamu na bango liye wana Nzambe na yo akata omoni na yebisaki bino tutolo ya semaine keza na ndeko moko aseko yemba singa ya famille ebendanaka ekatanaka te singa ya famille ekuyiko bendele pa na yo te epa na yo fe katana soki ekobendana etikala na famille ebendanaka ebendani elandi yawo ya États-Unis ebendani elandi bao baza na Canada ebendani elandi bao baza na Canada mais epa na yo ekatana. C'est-à-dire que contact moko ezala te diabolique na yo leur bazo ya bazo sentir que c'est coupé ligne ezate tu bakolo na barada ne biso famille tozo mona yete il faut Nzamba comme c'est yo na niveau wana puisque na ndengo salia ozo souffrir na makamwa famille mibale famille ya mama na yo na famille ya papa na yo okokango te yo moko okokango te famille ya mama na bino muto a réussir à ça te talaba mama leki talaba tunyos côté ya papa na bino talaba tata mwasi talaba papa leki muto azate ba famille nyonso mibale ba famille ya babola ya famille ya batumo dine te siko yo bota mikuna bazo tourne soki na Nazareth quelque chose de bon ko na Nazareth Nzamba sala ki bikamu abimisi Yesu na famille moko dine te bien aimé même yo zamina ngabimisa yo Nzamba fabriquer yo o sala kombo na lebe o sala kombo papa mutu moko akolobela ngameni ya bien Nzamba bimisa yo na neya ozala commerçant ya libota na yo muto ya sala commerçant ndengwa na zate muto comme homme d'affaires ya niveau na zate zala unique na zana bande kuna ngaba selia na kamwa village na bisoba kwa chimu ba passer ba zaboni ils sont là. Vous savez combien? Parfois, Nzamba tirenga na neya na kati na bango. Aselinga quand même le munamboka Congo. Dit amen. Bien aimé, ça dit que Nzamba ko tire mutu na famille moko ya neya. Eloko andengo na nanu esalamate me Nzamba salia. Même yo pe Nzambe asala ngona commerce Nzamba asala ngona ba faire Nzamba asala ngo na musala ya l'État o mata Yakobo azolo bana bato moi et mes enfants ngai na bana ngai Nzamba selinga na Israël signe un prodige. Puisque tout maintenant dans Israël, ils ont tourné sur les enfants de Jacob. 12 tribus d'Israël, Jacob. 12 portes du ciel, Jacob. Tout tourne sur Jacob. Alors, moi et mes enfants. Bon, on a Israël et Sénégal, Jacob. Non. Pamboulama. Nalobi pambulama
Zambabi misayo na kata minyololo. Batu bakamu. Shene zana maboko ekwe inase. Shene zana makolo ekwe inase. Batu baloba oye bandi boni pwe koma boy. Kaka nenge ba mune bandi wanu. Musale kitoko. Tumoko kolo ba mene. Zamba multiplier oyayo. Et fuluka. Parce que que quand vous verrez multiplier ton argent, ton or, tout ce qui est à toi, tout ce qui est à toi. Donc nous sommes allés entreprendre, basinga oye kanga bino wana ya yo katana. Ba mone siko makambo na yo soke ne musika. Alors kozango yo sana musiko isa passager. Isa kozanga moko ya mulekinzela. Mais au fond yo benga mi pona kozanga te. Oza patron. La lobio oza patron. La lobio oza patron. Ah. Muto akonza na patron, à un moment donné à soit qui difficulté. Bambongo ezana maboko te, mais bambongo na ezana ba faire, mais présentement ça ne le côté. Muto na ba benga ke mubola. Puisque après un mois, bah kufuta ye mongo na ye, oye kanga mina marisavuko. Donc azamu bolete, ozamu bolete. Na ye msolo komoko, mutoazo saka na yo siko akoki samasoni. Est-ce que moi na zame moko azali? Asoki moi na zamba azali, balien na yo ukatana. Bitumbo ezala kili kona yo ekolongo. Muto asakana kina yo azala ya famille azala ya quartier azala muninga akosanga place ya kubwaka miso pona nini zamba zana bato ya salaka lokole bilembo na famille na mboka na quartier ata na bisika musala ya yo loko zo sala bokonzi basepelaka na yango ya yo rapport nde yango ba oyi lokola bazali comprendre te bazo ko lo lukunya ba ko changer le côté parce que tu es appelé à ça ya eloko na yo nyonso fait que de liboso bien aimé dans le Seigneur na lobi na yo lisusu mata muto akitsa yo te Mubenga mi pona komatamata. Alors tozobe likolo ya balien ya ba condamnation bitumbu. Bien mettre le Seigneur ya yo yaki. Kolo pamula yo. Amen amen. Ya zeleko kende Équateur lokolo commerçant. Commerçant. Mais tous en église n'Équateur. Mutozo ya koyebisa ngai ndenge église ezotambola ezaki. Papa kuneza boy. À un moment donné, na moni passer à Équateur à Yao. Ndenge nini? Oh na ye nano. 1 mois, na ye nano. 3 mois, na ye nano. Oh, papa église boni. Ce qui est loco au Tangamakina Yamote, toute plante que mon père n'a pas plantée sera déracinée. Au moins, ma camion sous la Nawana Mukil. Ce qui est Yazambete, Yokosila. Ce qui a eu Yazam, Ataye Bandeli na Nord, Yokuyakusuka na Sid. Allez, Bozoyo Kangaite. Donc, problème na sena mukilo yesa la kandenza ambaza na katelikam. Église presque esili. Nebise fukama na sena samile zonga nan. Ozana commerce, il y a quelque chose de Dieu. Kende nan yo récupérer cher bandamate.
Les rabbins église est tombée plein. Si vous avez papa, pasteur, yo. Tokolo bamen. Donc, à Otosolo, il y a un pasteur il y a Équateur. On est 17 enfants. Ah, Joël a 17 enfants. Donc, on est à 30. Parce que Tokolo bamen, il y a bien. Donc, bien aimé dans le Seigneur, Zambe na biso tika abundelo bitumba akatele yo ba chaîne akatele yo ba signe soke za makila zamba lokola makila ya libota soke za singe kangi yo singa wane katana lobi to kotelisa yo siko ba singa lobi to kotelisa yo siko koma ba singa wana ekanga makana mutu peso sala musala. Nous avons simba basizo na maboko. Puna kokata ba chaîne kokata ba singa. Mikolo ifo baka moyo. Ya ba monika bou. Jipu moko eleki ezo salaka boyo. Baka nisike mobali moko ndaza kuna zoka mwasi nda afandi na vola. Sikoye koyeba na nini? Ekoyeba na nini? Oyoki posa bitabe. Omoni bitabe ya bien. Ya bitabe efuna memango na ndani. Otelemi ozo soma bitabe ba wo bazalaki kuno leki bazo tala. O jipu kitoko monteli ya siko. Omoni ba monteli bimisiko ye. Ba ndiko pesa commentaire ti. Siko lere batali boy ba moni yo. Bozo mone to bozo mone te. Bozo mone to bozo mone te. Nani wana? Yoko kimi sabatu mususi. Puisque ba yebeli yo na vie moko ya tina te. Mais lere ba kumone biloko ane crise suye bande. Tika nzamba soutenir yo. Ayo biloko ya wo mbasu mikolo te. O mpese ya epai wapi. Na zoto ya yo mpese te. Ni nango lisusu. Ni nango lisusu. Lokolo ya njoko te. Omoni biloko nyonso wana ezaka na nzoto eswaka na nzoto mususu eswaka te. Lokola nzoto na yo eza biloko wana te. Bakobwaka na yo ata 20 fois. Ekosima nango te. Na lobi ekusima nango. Tika ko banga. Tika ko lenga. Zoto nzamba pesio eza biloko anete. Ozana zoto ya ne touchez pas. Amewe. Soki nzamba jona ne touchez pas. Muto ako toucher yo pe. Oko betela nzambe maboko te. Maboko pona Yesu Christ. Azai lombe. Azan nzambe munene nzambe kitoko. Oya lobi ameni nzamba pambula ye. Soki ezalaki bongo te mama. Nde bandoki balamuki mukomuso bali bia leto silisi batu nyonso. Bale batu nyonso silisi. Pourquoi basala kangote? Puisque ezana bato bango bakoli ete. Ezana bato nsuna mukilo. Soko zika musala ko bana kubunisa yo vina yo bebe. Soko zika musala ko bana ko critiquer yo musala yo pe kufi. Batwana bazali. Bien aimé dans le Seigneur, ngonga na yo ekoki. Au commis découvrir qui tu es. Non mi découvrir te. Ngai na villa Kinshasa, j'ai combattu contre les bêtes sauvages. Na villa Kinshasa. C'est pas facile. Muto ya uti village azak kinoate. Comment konza on a Kinshasa? C'était pas facile. Mon renaissance, il y a une domination sur la ville. Donc il faut que ça il faut que bon équipe,
Il faut qu'on pense à papa, meki, ils l'ont fait. Ni de basalité. Les losoko combien de temps équipe donc ça veut dire que bangaje bitum. Ce qui est renaissance c'est la qui na X de babunisaki en côté. Le collège c'est la qui en tête avec. Alors là ça c'est un homme à battre. Ah mais m'abattre, attention. Attention mon frère. Pourquoi battre facilement? C'est pas facile. Au seul monde qu'on a eu, mon dieu qu'on charge un temps et les répéter. Attention. Mais bah oui bah salango, bah oui bah salango, le loba sawa. Parce que ça là mongo boite. Amega dans l'histoire salango. Oh na yem segi bango. Mongo le lozo salaboy. Na kotuna yo enjour. Place na yo zawab, na bisaki place no zawab. Na makala. Place no ne na makala monsieur. Ngana zobunda avec mes propres fonds. Mais yo za vous utiliser à l'état. Ozo salanga boy. OK, salangu les choses. Ah, oyaye a verrouillé partout. Salangu les choses. Ba mususu soki bakabite ba kokanga. Ba ko bana kusamba moko. Ah, mususu tiba kusamba seye pourquoi bonisake avec. Samba na no. Après cette explication claire. Mutumoko akolo ba meni ya bien. Tikanzamba pambula bino. Est-ce que babomi ango? Munyamuta. Or mutwasaki na ngwaza civil, pasteur ya pamba d'après bango, mais bobo mango babomite. Et loko zamba linge salam. Te biloko monsieur saka ba signe du temps. Ba signe du temps. Lere ba signe yango ke tobo mana futu pe kufi. Ba stade etikali vide. Ah, bien aimé mata. Na lobi mata. Kende liboso. Eloko yoko bande ya munene. Oya ko telemele yo zamba telemele ye. Ah, minyololo na yo efongwama. Ekweya. Maboko na yo eza minyololo te. Bachaki Pierre minyololo. Zamba tindi ange. Maboko a Pierre eza minyololo te. Minyololo na ye ekweya pe ekweya. Ya yo pe ekweya. Ah, yama kolo efongoma. Tonga bandako. Somba bavio. Yene musika. Ah, sala mwasi abakunzi. Sala mariage amune. Tango kokele me atelemi. Banguna nanga inyo sobalati confusion. Posala bango ezala kanenga inalimwa. Izoli nanga ezala kanefeti na bango. Bachela kinga imitambo na zela ponga na kweya. Lolo mache baluki. Albita zana ngambo na biso. Abeti pelolo anu la victoire. Na makita na bango bakomi confondi. Bakomi koboma na bango. Elona ya biso. Bololo. Betalolo. Futi nangete na mama na Yesu. Likondia makasi asima bomo inanga. Avansi manga bomana nu ya Yesu. Soko bomiye simandelo ninga. Liboso ya kombo nanga bakisa kombo elombe. Nana lengi saka kasina ko bangate. Nazalaka na zambe bandoki baye biango. Bayaka na busu bakusa kanga ibebende. Yesu kasinanga akomisa na izambe. Ataba yama na zamba ango peba yebiango. Nazalaka fresh. Soki ya bokinga bangu na de bandar. Nakana bango bakomi dispense. Asaniki izuzu inflamme de feu. Soki na peli bangu na malalaise.
osika na nyasi epesa molinga omakomi komana na komana Yesu bakangi bisa bakasi mango bakomi mala au nom de Jésus na makisa na bango ego cha bango na louange ya lelo otatumi bango tena basili mayele omakomi kobanga osolongi bango osamokolo. Betela Yesu maboko bien-aimé. Est-ce que mutu moko akoloba ameni ya bien? Betela lisusu ngolo maboko. Bien-aimé dans le Seigneur. Zamba zambalam. Mais ce qu'on a le mitunak. Zambe ya boy. Musala salak. Mais ce qui me simbika makamu ya mbongo. Ouais, je l'ai co-crié ici. Et pourtant, ce qu'on comprend le mystère, il y a makamombo, okozanga mote. Mutu nyonso azaka loboko pété et pas ina Nzambe, aza lokola nzete ekonomi pene na mai. Akawukaka te. T'as le problème de toi dans la vie. Et c'est lié à Zamba Pesio 100 000. Zamba Pesio 10 000. Zamba Pesio ti. Nous sommes même place au Fandia. À soit qui 1 million. Les roko zonga na katana yo. Au komono yo pesi Zambé zamuke. Au salut yo kokai ko salate. Place la borne na ipen baso mangote ba pesa bango na mutu mutu ana sana famille okuta batonso sur place bazali mutu moko nda atongi lokola tous ces derniers temps mikolo nyonso. Moutoua c'est la place sur ça combien? Hein? Moutou moko. Ndia zeli basala ki pisage kotoy, basala boy, ba pesa moutou moko. C'était un papa de l'église d'ailleurs ce côté là qu'on matin. Azali ayena zel, ayena oui boy, ayena oui boy. A foutu batouane. Le soko bimi libande. Église Jésus déjà forme. Soko continue à 4 églises Jésus déjà forme. Et quoi que c'est le nini. Et comme il cause les sikoyo de gros moyens. Il y a 4 sikoyo. Il y a bakomia. Balibi tozo pour sa balcon boy. Tozo sale boy. Bien aimé, et ça le peut attendre. Puisque ceux qui vont se l'éter, ils vont surprendre. Il y a parfois, moi, ils ont des bosso, mais l'autre, on a des choses liées. Beaucoup de monde, parfois, on a des choses liées. Nin, chinois, pour pas travailler sur la carte. Ce qui va couler tout bouca, tout ça, basali, et jusqu'au beauté. Il y a offendu le que n'a qu'à offendre la tane église. Il y a prié ici en tout cas tout kangi ba porte. Tout kangi ba porte. La prière ici tout kangi ba porte. Ba activité na biso etikali na ngari kuna puisque ba activité na biso mingi. Yoko bande ko sala kuna.
to kwa ménager les sous to pousser moi ngara c'est ma parcelle na sina lobi to sala ba activité kuna zana le kamte to pousser les sous o yeli lu sambu ya Yesu Kristo ya to sala kuna mais awa to kangi c'est très propre. Bien aimé, bazo bois kate, c'est ça s'aimer. Qu'on s'aimer yangwana avec espoir ya kuya ko récolter. Alors les zambé c'est quoi zozong c'est yo batu ba okam. Banugro azana ba kisite. Lokola yo mikolo ngongezo ko kanzama pamula yo. Donc salaka na loboko pété. Biso to za l'église. Il y a par exemple, n'est à quoi payer $5,000. Attends, 4-5 personnes va tenir. Il y a un yango. Soit vous au chèque, soit ceux qui payent des scellés, toquez na mon azo. Batonde qu'on a pas causé en terre. L'église est causé en batu ya $1,000, $500. Même des tout ça n'a vu non. Moutoisate, c'est quoi ça cette histoire? Fungula moutemena yo. Zana le beaucoup pété. Ce que ça a quelque chose, partagez dans Zambé. Oyoki bosengi beso moko ezali. Kuboyi la Zambé te pesaye. Aokanisa yo. Moi je connais un papa, azali soka sana monta lebi, bozo muto nanga ezali ban. Nazana ba costume 5, on a na latite, bazo pesa bino yang. Donc, zala souple. Zala souple. Mukomuso azane le côté atale atana ba sapato $350 afungule azongi makolo akamati sapato tiki na église muta boinzamba kutike pona nini tokolo ba men c'est le segmino que les tokolo makamu na yoki oh alléluia c'est la parole c'est nana c'est là parle donc on a vu ça mikolo azawa azana déplacement bon on que tu constater absence là donc même aux kana messera kutika l'église balendi kutika la terre tous ana sous-thème ya suka lien ya famille makamwani fo yoka yango pe osambela puisque nazana kondima que zamba ko saloma kama minene mais faut biloko elimwa donc lobi to zeli ko kutana na ngonga malamu to sili sa peut prier na ngonga malamu ko la lobi to ko lo amen donc ko zanga te ceux qui prient les sili aw basana zamba bazeli ko sambela bande ko nyos to zaki na bango na prière mardi mercredi jeudi na vendredi. Ce qui va s'améliorer, c'est mon pays. Ce qu'on y a que vous allez dans le service. Tout est dans l'école. Là où nous sommes en santé, vous allez dans malade, vous allez nous sommes dans le monde. Alors nous allons pour éviter les combattants. Les combattants 16 heures. 18h, nous allons prier sans matin. Mais les colons y a bateau, bateau bayaka koloka yo, bateau bazoba kele yo ba biloko nyat, makolo evim, bateau bazoke ne kulo ba bandi, nde sikalu samuna bisoneze, nzamba confondre bango. Oya zolingo kufa avimba libumu. Ndelu samu tuzakanaya. Donc soko kenda zonga na 16h to yakusambela. Kolona biso, kolona kembo. Pamula, batela, bundela, ma sœur. Oya zali bosoko biso. Amuna munena yo. Ce qui a traversé un moment difficile, stopper un moment difficile. Pour y aller au fêter aux anabos. Tande le beau concolo, au sein de la banque, na commune Yesu. Amen.
Yes. Oh, Masia, Zami Gatawaye, Masia Mudige, Indira Mare, Mariwadi, Masia, Damian Gatawaye, Zami Gatawaye, Gatawaye, Masia Mudige, Indira Mare, Mariwadi, Zami Gatawaye. Nanga bangana neba mupom nebi banduan Masia uba maduanyo Masia Zamba ya bana seka kosaka jamais Zamba ya wazaka mukuna kosaka jamais Zamba ya papa kancha kosaka jamais Ya shamari tumumu kosaka jamais Sokalinga sada tuna kamotote Sokalinga tombola tuna kamotote Atala ke kolote zamboyo Oratare tita pete zamboyo Arakosaka jamais zamboyo Orazobagi na sana Okobota mwana yo Suka sala bota ki mwana yo Alobagi nana Okobota mwana yo Mama suka ana bota ki mwana yo Otine parano me pour matir Jésus On est fils de l'homme pour te repentir Oyeso yo alobaka Akokisaka yango Akosaka te Zamoyo Zamoyo pasikala kabayana babaye Dochilombo Akosaka te Zamoyo Akosaka te Zamoyo Akosaka te